toujours seul à la mboko yo muto seli mpiaka abeti pe kitokote m'ont-ils laissé comprendre Vanni et comprendre que Moudou doit soutenir Aza capable de remettre la maquille à la bise. Bengi bande qu'on a bango, le naïbisi bango, pas question. Pourquoi Moutou a tété pour aller au karaté? Azo continue kaka na monotonie. Azo continue kaka na autotime. Musique à courant. Mais Moukolo courait pour sa tête, il doit parler pour sa passe. Le super spirituel de tous les Gaulois du monde entier. Naza prophète, il y a ma confiance, il y a ma confiance. Oh, lobby. Naza moutou, la bonne de la capone à la tine, water. Naïe, il s'est dit, il y a un peu de angolais. Il place, il nous fait la place à Otia le colo. Oh, lobby. Oh, koufa pamba. Mboutali Kassou, Ken Piana, Alexis Wetchi, Valdi Tamwe, Aïda Bokuala. Il y a mon continent, il y a ma Wangila. Azo que ne va voyager à tout moment, azo même ma binote pour nous. Oh, lobby. Avant faire voyager binote. Pour que vous signez la yoba vos limites, c'est l'équipe n'a pas Alexis Wetchi. Au moment où ils sont bakoulou tout na yo, ton compte est ma prison pour la misala à bilobé là. Oh, lobby. Ton compte est ma prison pour la misala où est bilobé là. Loko l'onzo yo kate, son compte est caché, où est sa bonne limite, c'est la seigne lio. Moni batu ya analyse nazo confirmer le lot baza batu ba konsa le ka oh lobi batu analyse baza batu konsa le ka OK baza batu konsa le ka nenge nini ozo mona bango bazo mibenga ba warion mais bayaka ko soit salaire pas wata oh lobi ozo mona bango baza ba warion mais bayaka ko soit salaire pas wata ba wangina baza ba nanyo yo na mboko senga bango pardon oh lobi yo misise mineno beta ba générique ningi se bini sa batu. Mais nous avons une fan club. Nous avons un tant que nous vivant. Nous la succès natal. Nous la succès natal. Tu as analyse l'absence de Naï. Tu as une analyse de Naï. Tu as une analyse. Abané ko sala na ye be mission ya politique mwana oyo oyo na zola tsa musapi oyo pardon tresi soko zana elongi na ye tcha na télévision mwana oyo abané ko sala be mission et pas ya bibi kapinga be mission politique azala ki na succès te azala ki na impact te oh lobby azala ki na succès te azala ki na impact te ayé na analyse. Biso ba oyo ba lité ya kanda to pesiye succès mwana oyo ozo mona to pesiye succès to lakisiye pe nenge ni ya koloba analyse onobi to lakisiye pe nenge ni ya kosala analyse OK olaza la mukolo azala mayene makoti na debo ne ndeko na ngai aleki na télévision abani ko finga wata onobi. Aleki na télévision ba niko fin a wata. A fini ndako a wata. A fini famille a wata. A fini ba musicien a wata. A fini orchestre mobimba ya wata. A koti ti na vie privée ya wata. Komo na bana wana ba ko vanda ba ko fin a Kofi. Oh lobi. Komo na bana wana ba ko vanda ba niko critiquer Kofi. Oya boteli ba mon mwana. Oh lelo soki ba mon ba zo fona na ba télévision ba zo loba grâce à Kofi Olomide. Lelo mo konzi na bango. A mon imoto e peli makasi ba niba kanisa ba tuna ya analizi ye mo kontia ba wariwa ya lobi o muto lobe la ke li susute o lobi neni a lobi muto lobe la ke li susute lukuta aza muto a kosa leka a loba ya ngope tura liboso ezemba la liboso ta loba ya ngo ye tata wana ya mo kontia ba wariyo numero 1 na bango aza muto a kosa leka o lobi aza muto a kosa leka neni neni tour mongo pa leka kana televizyon a peki si ba tuba lobe la yete eza ba fenti na yebi ba tuwana bien eza ba fenti ba leki na ngayi ngana panza analisi pu bozo wa bafu bozo wa kimia na bafi na bino me lokula bozo yo kate go suke na bino mabe ngana za koko ya ba analisi te nyoso o lobi ngana esprit de mort na mitwa ba wangila o lobi esprit de mort na mitwa ba wangila wangila nyoso so okuta ngana zo
zokamwa lele komiso ki ba kongo ba kongole ya ba wangila ba moni ngai place na vandi ba suba nzemu na bango ba cheba maiti musique ba suba nzemu ba cheba matisi musique eza musique ya mboka bituma na ngani na zobundela monotonie de sila bituma na ngani na zobundela autotime longwa na kozonga te na kozonga te bato kozana ba plainte na ngai o bozana esprit bo kangisa ngai bon samwe plainte ko pola Rick Travel a bengi ambassadeur papa te na sa pa ambassadeur abuzoba ai Bana poto, bana ya Paris, bana ya mokili mobimba. Restaurant chez Djonga, hey yeah! Restaurant chez Djonga, nouvelle formule, oh yeah yeah, li sous na makambu ya sika. C'est-à-dire que, awa, ba fandi sa akei na niveau ya deux fois te, surtout que, bazali na ba service ya elengi. Awa soro koti, bazali na plus de 80 places assises. Mais, kote ya bilubu, enga ye! Awa ba fandi sa spécialité ya bilubu nyonso. Eza l'Africain, to européen, kasi. Pona ba Congolais, fanda na onyepo awa, okoliepo kukata mousapi. Yo mouton gosa sa fête anniversaire. Baptême, mariage, conférence, tore nyo mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolotu, joli kitoko, na service ya kalite. Pona bilubu elamba maka awa, yo mouton lingosa la emporte. Ndengo sali commande, kaka sikoyo, balambe liyo, mbalamoko mbalamoko, pe ozuyangoza mubimba. Restaurant chez Djonga, ezo fongoma tous les jours. Du lundi au dimanche, 7 jours sur 7, à partir de 8h Ngingo, Ozamo Bimba. Oyo, adresse Nango, Ezoami na 4ème rue. François, Villon, 94, 230, Cachan. Bon abato, Oyo, Wengbosala, commande, ton réservation. Okoyoko Benga, na numéro ya téléphone Oyo. Malolo. Oui, frère, ma bête Chonga. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djonga Masker. Restaurant chez Djonga Yangonde Fandi Sibi Lubutu Awa Nakati ya Paris Pena Mokil Mubimba Eokan Yoka Quadra. C'est moi Kofi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oeza 12D. Oeza 13. Neo Tam Tam Nde. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Boss Yamoka. Jacques Pemba. Na facilité na République démocratique du Congo, oui, c'est possible grâce à Congo Global Construction. Oyo ezali agence expert na magambotali construction. Makambuo, otindela ki mwana tata mwasi mbongo, aliaki, okuze mwa ki mwana mbongo construction. Esili esila, grâce à Congo Global Construction, oyo aye na ba solution pour na ko facilité na bino nyoso. Makambotali construction esalema na facilité nyoso. Ba tien à disposition na bino nyoso ya construction, veut dire oza na terrain, olingi basale la yo, plan ya ndaku, contactez bango. Oh construction, so kyo kotonga malembe malembe, veut dire par étapes,
au bandit na fondation, au silici, au évalué, au bétier élévation, évalué, au matifti na makambotali batol, si manayango, au entamé makambotali finition, bango bazali expert nango. Basala kabongo, conception yaba plan, étude ya terrain, étude topographique, bazali pe kosa la expertise na contre-expertise, bazali kosa la projet, devis, plan P, bazali pe ko financer, ozali na terrain na yo, ozoluka ba partenaire pour ba financer, bazali la ba partenaire s'il vous plaît, bazala ka plomberie, électricité, topographie, plan d'assainissement et ba ville, plan d'aménagement, plan urbanistique, ezali ko beta ma dada, okoki kozala na Congo Brazzaville, ozana mikili ya poto, na Angola, na Afrique nyoso, contacté Congo Global Construction. Ezwami na Kinshasa, na Avenue de la Nation numéro 11, na Kinshasa Gombe, na sima ya galerie présidentielle, Oza Mobimba. Ekeyo! Salut la famille, bonne année à tout le monde. Bato bani nga rapena love quoi, bato love et tout ça, bato love yo kanilaka. Rendez-vous mon royal le 17. France nous va rendez-vous à Amoro le 17 février. Alliesan. Comme vous le savez bien, on a ça le 4 figuois. Tu as vos sucré, Villa, Lieu Saint, à 1 rue René Mailleur. Avec ce boudino soleil, wow. Boko koboma soleil, tikela yanuarite. Soko koboma le roi, tikela ye de wotana. Donc verrez nombreux à partir de 21h. Le 17 février. Obi narada sa bombe, quoi donc. Faites des amours, quoi, yavamoué. Oli naraya, an naraya, ouais. Salé la yigaz à la joue, l'amour. Boye béné. Toutes générations confondues, rendez-vous n'est pas manqué. Toya, tout c'est bien. Le 17 février. Babi dans la danse du moment, bombe. Allez, bombe. Tiens, Kaboy a beaucoup de kilos à Paris, charge. Le ticket à mon âge. Donc. Saint-Valentin qui t'a connu. Nous savons que papa vous n'a pas de bénéfice. Nous avons dit que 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 nous avons dit Avatar nous avons dit que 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 Ezeko yinda tala tongwa lelo nanu tobima na tongo tongo ya boyete nanu tobima na tongo boyete pona kopesa bino information muteme beti muteme pasuki bandeko ya kini bagangi kya loza wapi bima tongo telefone eleli na tuneza problem nini ah tobibi sonyo so tozaka na mutu moko o atondisi Istanbul mutu moko azogangisa Istanbul mutu moko azozangisa biso kime na kata Istanbul soko lali yobi ke eske aza bien aza protégé mais grâce à l'américain na lisungi ya yemoko l'international les jeunes kabongo kasongo balobi ke non nyoso za kitoko mutu azo massacrer YouTube mikolo. Babi moutoua pandi analyse, azangisi ba kinoa kimia, ba homo lela zonga, eza nani. Mouta boyi guerre ya Ukraine si la, po toke nene tozo ke nango. Abi yosoko ye ye paza deja ra wana zoko atake. Le général, babi alati pete l'ambassadeur Mikolo, ba mou benge l'ambassadeur de YouTube. Po kimye kota na kata YouTube e homo se nga ra ye. Frappe na le, frappe na retour. Mwana mobali wa banga ama kambute, atika la bolumbu. Pour analyser son makambu nango. Il est là avec nous, à bengi biso na tongo to ya mbangu. Le rôle à tozana pour nous servir, bino bien que mungongo eza bien été, mais l'actualité nous oblige pour vous informer. Nayambi bongo le Goldberg, sora zo kote za la ramabe, moto ya makasi, mais avant que ne wana tika tope sa bambote na Eric Travel. Eric Travel, babi mou konza voyage, nzo toa visa. Onksu ya visa za makasi, yo oza partout. Wana po sa voyage, balobi déjà. Kotaka abonné, tchat cloche à notification pour ban à Chypre, bozer ko sepana ban à Istanbul. A sali na biso défi déjà, bino tout bozer ko kangaba problème, nous y solution. Avion est fêlé. Benganga po, na ebisayo, po na Eric Travel, le balobi Eric est pas là, le kyo a simbi, na eki a la Eric est pas là, bambo tenon place aux ouamni. A ye mei, agence ya Sir FBT Misala, ya ye moko papa Paul Fikipo.
et l'on a adage Lubanza du Abidjanou Atika Rangate. Yemel international Kamavinga à partir de Real et la tante Talita Koumi à partir de la France. Motenabino na Yemel la grande sœur Yatongo Mavindu Pelagi Balobe Yara Kaka accompagné Bongo. Blaise Nzinga Mondiacre, Salina Bino, FBT Boutique Misala, en tout cas, Tozara Wana, Landry Cargo, Landry Cargo, Baloubi, les Golbert est là, les Golbert est là, Rouboukanate, Valimba, la vitesse, Alissas, le rôle à K. Awa, ce qu'on continue l'émission, au T, c'est que, au boy, copé, ça m'a comme beau, Istanbul, les airs retournent, nan, nous, Toyama, Moutabouité, et puis, Moutaro, Tika, la Royambaye, le rôle à Bisson, la Kata, Mboko, Azate. Alors, surtout, tant que, comme, Mono, Ate, le rôle à Boda Fashion, c'est que, au Sola, Ate, le rôle à Lévi, qui te, Balé, qui n'a rien Tongo, Papa Zara, Abi Papa Zara Souve, Yayo Yangwana, Yamba Mbote Nayo, Angelo Lubanza, Dio, Angelo Don Pablo, Angelo Don Pablo, boutique à Sir Nyo Sevan Narakuna, boutique Tokos Yayeme, avec les Sergent Delix. Sans plus tarder, ce qu'on dit, comme on aura été dans la liste, Yébaga, non, Yomoromi Yébelara déjà, Yomoromi Yébelara pour Yurisa Lobagi déjà. Ah, toi, on a pour ça, les Yemei, ah, qu'elle est bien. Yokana information, on a ton. On a présenté Bino Bongo dans les Sunga, Yemei, Francis les Métinois, avec Love Maraville à la Perle, Fongue la Bissocha, Toyamba Yemei, Golbert, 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 moi, la mobile à Tembe. L'homme qui massacre maintenant YouTube, Batou Bazangi Kimia qui chasse Benyine Lembi. Mobali Akanda. Bonjour Lité Akanda. Bonjour Kiala. Mbote Nabandego Nyoso. Oyo. Bazomi Tungisama. Ponangai. Walobi. Un contre tous. Dadi Moutakala Nankolo. Aza Wapi. Bobombie Wapi. Pourquoi Zomo Nanate. Bandeko, toza ba parent, toza pe ba responsable. Oh, lobby? Toza ba parent, toza pe ba responsable. Ok. Et za pe na moment moko, moto fo a se concentré na vie privée na ye, tope na ba projet na ye. Mais loko na moki li mo bimba, eza la kana po sa na biso, toza wana po na oya, soki to yoki nungu nungu, Nenge nga moko na bengio na telephone. Oh lobby. Nenge nga moko na bengio na telephone okay. Pona yoki nungu nungu oyo ekiti na mboka. Nini papa? Tata na biso ya likolo abateli biso pe abombi biso, okay. Apesi biso sante malamu. Okay. Pambate moko ta koloba ke ye moko aza mokonzi apema na ye. Mokonzi apema eza bobele nzambe. Amen. Mokonzi apema eza bobele nzambe a permettre to zala lisusu awa. Namboka Istanbul na kati ya Turki Obimba vraiment nazo remercier bande konanga nyoso ba congolais ba vanda na kati ya Turki page publicité parce que tango ba yo kaki ete ngana ye ba toni sa makine sengo makasi papa Mbongo ya mbolo wa Turki ezate Golbert wana yo nwe muto lobby na isi bongo mbongo ya mbolo kola mboko ezate wana yo muto lobby pono na komi pe na ba mboka na mususu papa Turki na ebisi yo muto ya mbolo kola azate yo moko moni yango papa na yo pouvo page publicité soko yo giko mbolo wa wate seke ye bake Golbert na yo zelana banda yo toke papa tozana Younish Banzi Younish Banzi la fleur du jour Toke papa. Femme intelligente. Aïe. Na pesi oye. Nazo peso si konde bato. Ah. Nazo, na kabe, nazo kabelo bato. Ah na Istanbul. Yazara na Belgique. Azana boutique d'habillement. Azana boutique ya makamboteli biloko ya kolia. Soko komi na kati ya Belgique na Aloste. Otuni Banze full service. Boutique ya Younish Banze. Eza wapi. Soko zona bandeko na Belgique. Eh. Yebisa bango. Pour n'avoir besoin na bino, aucun n'a pas eu mususu, te aucun n'a kana Younishi Banzi, la fleur du jour femme intelligente, intelligente. Hey, y est au chaka bongo. La joué déjà. C'est-à-dire na kati ya Younishi Banzi, azape na ba transfert d'argent. Tosa na ria, tosa na western, tosa na monnaie grande. Ok. C'est-à-dire soko komi wana, même ressemble le goto le botin de la kabande kona mbongo. Younishi Banzi dans ma service. Oh, le miné ni. Younishi Banzi dans ma service, Nyonso. Ok, toke papa. Tata Pambola Bisso. Na pesi yo Blaise Nzinga diacre na kati ya lubangu na Angola papa. Te. Angolais se kita. Papa joyeux. Angolais se kita. Papa na lobi zwa mutu oyo. Na pe nani?
Blaise Nzinga diacre, joie. Blaise Nzinga diacre, joie papa. Nakata Luanda. Nakata Luanda, joie papa. Nazwi na Sony. Papa joie. Na pesi yoyi. Nazwi na Sony. Tokei. Eric Mwamba. Travel. Agence de voyage. Travel. C'est-à-dire, na komi awa na katia Istanbul. Eric ya tsingata condition moko. Oh lobi. Eric Mwamba tsingata condition moko te. Merci na ADG Eric Mwamba, agence de voyage Eric Travel. To mona kango na Congo wana na Kinshasa, mutu po pesa yo visa loger yo a c'est que fomo bimabino na bino mibali. Oh lobi, c'est que fomo bimabino na bino mibali. OK. Moko koma mwasa muninga. Merci na ADG Eric Mwamba, papa social sans condition. Merci na musala kitoko ndeto zo ebisa ba congolais nyonso. Otika mwasi na bana quelque part na pays moko songolo pakala. Okoka ko benda bangote contacter Eric Travel et pa ya ADG Eric Mwamba libota na yo okomona bango na miso ko ndima tetala ngai na lela mokili mo baba mona olobi na lela mokili mo baba mona a nzambe na zo na bamoko yo ADG Eric Mwamba yo kelinga mawa oya yo kila kande bato mawa elongo na fondation na ye Eric Mwamba fem balobite muto photo sunga ye nde basuninga ye ba meminga ye awa. On peut s'en aller sous nani. Na pesi yo souve Zara. Souve Zara. Na kata Istanbul. Banana ya yazo mouna na te. Joye papa. Nenge de aussi sa mou bimba zana se. Souve Zara yo kinga na yaki. Azana se papa. Azana se. Azana se. Akimite. Azana se papa. Eme ponda. Dollar boss. O lobi. Eme ponda. Dollar boss. Joye. Bate la ye. Na joye papa na pesi yo FBT. Misala. FBT misala. Yemo go papa pot. Fikipo. Paul Fikipo Mobimba. Na yo kakika na sangwe ya Paul Fikipo apo na kabilondie. Papa, ok. Kasi papa Paul Fikipo na yo ye wanati. Papa na pesi yo ye. Ye apo na kabilondie. Opesi nga ye me, aza nuto apo na kabilondie ya batu na ye. Telefon nizo sone papa. Merci. Trezor Mouchi. Trezor Mouchi. Fondation Mouchi. Papa social. Ah. Social pena papa. Na batiselio Angelos. Don Pablo. Angelos Don Pablo nakata Istanbul. Nakata Istanbul. Bimba papa kubuka nati. Na pesi yo Lix. Mundela Lingala. Ambo. Mundela ba Congolais. Zwa papa. Na bakise le Kabongo. Kasongo. L'international. L'international Kabongo Kasongo. L'international Kabongo Kasongo. Potozo koma toujours mouki. Tata Pambola yo. Voilà. Très bien, merci. Wane zaki bongo page publicitaire. Page publicitaire na biso Siri. To kota na maman na likambo. Motuya ya likambo. Mon bangé à l'icambo, oye, papou qui singa mouté, manako kite na tounye, o lobini na téléphone, abinanga papa, yaka, golba. Bisou ne sambou to yambio malamu, yu alobaye ke non, awe zo simbate, ma yo moko moni ba komo to pesio, awe za mobimba. Nga na vandi, ye bisaba na mokili mobimba, kini na lalite papa. Batu ba lobi e bele, kuna ba ke ba lekani ya go lekana, ba leti wech ba lobi. Ba leti wech ba lobi papa, na lobi boyi. Problème est à Nini. Na bangi na kanti ba simbio mena ebike international ka bongosa roba ko zara kimia. TV ya ngwana. Tokei papa. Maxi Delix. Omoni ngai kanga dati ya lelo. A part ko zara congolais. Na zape na quartier, na zape na commune na bota. Oh, lobi ne nini. A part ko zara congolais. Na zana quartier, na zana commune na bota meli. Okay. Omoni quartier onga na botami commune onga na botami district onga na vandaka changu so omoni mwana mobala bimi na changu na domaine na koloba muta ko gagner azati oh lobi ne nini so omoni muta changu bimi na domaine na koloba muta ko gagner azati pamba te biso na ba changu wana to vanda ba mapango eza polene lupango ya gauche soki bazo swana fobo bima otala ko swana na bango. Ezo leka nenge nini? Est-ce que mukolo bango bako swana na biso? Est-ce que bako gagner biso to biso bato ko gagner bango? Na sala be exercice ya ko swana na vie. Ya ko fingana. Nengo moninga na vandi boyi. Na zoko sote kia la. Ah, suki na lobi to banda ko fingana ngana yo. Tokoko banda banda tongo ti 12 yo kimi. Oh, lobi nene nini? Tokoko banda banda tongo ti 12 yo kimi mengana tika na continue kaka. Pour nazana stock ya mafinga. Oh lobi. Nazana stockage ya ba parole kati na ngayi. Yango zo mona na linga ba provoquer ngayi te. Tango na zo nga Kinshasa,
Nous avons attaqué les politiciens. Félicitations à Jekoko Mulumba. Il y a Jekoko Mulumba. Oui, parce que na mona ki misala zo sala na changu ba tebele ba bosa na pe changu mais na moni propriété ba niko kota na changu grâce à gouverneur Jekoko Mulumba tata pambolo biska bizwa mio na koko bosa na yo tepo asape parmi ba to yo a contribuer tant na kota ka prison peut-être na kota prison mususu eza mu eza na mutu na ye oh lobi nene ni tant na kota prison mususu eza na mutu na ye ah ya ngomo na bwa ka ka pe ba dédicace po Azape parmi bato na dingaka. Ndeko na ngai bato ebele babimisa ngai poli. Balobia alité ya kanda ya kofinga ba misisi aloba ka ba n'importe quoi. Na lobité. Ndenge nga na sala ka analyse. Baba nego pesa nga raison té. Oh lobi. Ndenge nga na sala la ka analyse baba nego pesa nga raison té. Neni papa. Na déplacement na ngai. Bato ebele ba comprendre que telité ya kana za l'homme intelligence. Merci na Francis Dibaya. Tata pambola yo na mona ki ba publication to lukanga to tuna. Dadi asa wapi nga lobité ese tuna la mukolo. C'est que zana makambo ebele bata miwana na se. Mais na koyebi sabino nga na za veglété. Nga na za mona mukété. Na za mutu na zo tala télévision tongo mini pe pourquoi na zo contrôler. Parce que les Congolais sont sur base yangaï, n'a pas musicien, n'a pas politicien, n'a pas docteur, n'a pas chauffeur. Oh lobby. Base yangaï. C'est-à-dire nous avons droit pour nous contrôler bango. Nous avons contrôlé quand même n'a pas Congolais basé dans la diaspora. Oh lobby. N'a contrôlé quand même pas Congolais basé dans la diaspora. Montez là bango. Pourquoi ah je suis Goldberg. N'a se présenté les sous batoubaïe banga bien. Ok papa. Je suis Goldberg à YouTube. Soko ina komba mutakala okuta na pena mutakala. Oh lobi. Soko ina komba mutakala okuta na pena mutakala na yo. Na bunumbu papa. Na bunda kana ba forme nyoso. Papa. Je suis un contre tous. Na panza analyse ba ndimatike ngana koko panza analyse. Oh lobi nini. Na panza analyse ba tu ba ndimatike ngana koko panza analyse. Panza susu. Panza. Panza golbe. Mutakala na nkolo yeyo. Trouble moko ekoti na minute ona mboka on a ko papole la ngopenza batu bébé surtout l'église c'est bien moi un contre tous mutakala na nkolo na ko beto batolo lengo na papolo na nyati yo na ko esi yo okota to hôpital malembe papa e bale kauki bambi semnene babimi vima na soko vimba na pasuka soko pasuka oko sale lo côté. Tata Pamolo, maître États-Unis, Biska Bizouamio, rapprocha Mokondi, il y a Jésus de Nias, le Padre Motoyambo. Landa Bilo Konina Loba, qui a la pardon, s'il te plaît. Zala vraiment très très concentré dans la vie. Ah! Moi, na babota na tembe, aoume la kate, kuna babenda singa, kuna babenda singa, likambo na loba ki lobi monoko na nganganga mokolo tonga aboto litonga woko tonga na ninye woko tonga na ninye na imba ka banze mu latina loba papa suki na yemi nzembu seke likambo ezali kiala batu ya analyse na absence na ngai ba bibi lokola bata makasi oh lobi batu ya analyse na absence na ngai ba bibi lokola bata makasi banani golba namuni mwana moko abene ko sala na ye be mission ya politique mwana oyo oyo nazola kisa musapi oyo pardon tresi soko zana longi na ye tia na television. Moi, je suis allé à la mission et pas à la Bibi Kapinga. La mission politique. Azala qui n'a pas succès, Azala qui n'a pas impact. Oh, lobby. Azala qui n'a pas succès, Azala qui n'a pas impact. Aïe, na analyse. Biso ba oyo, ba lité ya kanda. To pesie succès. Moi, na oyo. Ozo mona, to pesie succès. To laki siye pe nengeni ya
ya koloba analyse. O lobi? To lakisi pe nenge nini ya kosala analyse. Ok. O la sala mukolo. A sala ma yene. Ma koti na debo ou de ma neko na ngayi. Hmm. Ale ki na television. Aba ni ko finga wata. O lobi? Na, ale ki na television ba ni ko finga wata. Ah. A fingi nda kwa wata. A fingi fami ya wata. A fingi ba misisi ya wata. A fini orchestre mobimba ya wata. A koti ti na vie privée ya wata. Oh, lobi ndenga nini? A koti ti na vie privée ya wata. Na zwi li sou sou temps, ba téléphone elle lié sonné. Na komi ko singela même na babulimisi. Na komi ko singela yo babulimisi leki na nga Alexi Wechi. Oboni biso ba kulutu na yo. Tokota ba prison pona ba misala ya bilobela. Oh, lobi. Tokota ba prison pona musala o ya bilobela. Lokolo zo yo kate, so koti kacho, o ezabo limi singa na senge liyo. Eze nenge nini? Omoni batu ya analizi, na zo konfirmo lelo. Baza batu wa kosa leka. Oh, lobi? Batu wa analizi, baza batu wa kosa leka. Ok. Baza batu wa kosa leka nenge nini? Ozo mouna bango, bazo mibenga ba wariyo. Mais bayaka ko soit salaire pas wata. Oh lobi. Ozomu na bango baza ba warion mais bayaka ko soit salaire pas wata. OK. Tresi, balancer bi le na bango ko? Yibi. Omu na mi yibi ninga bazo ya ko soit mbongo. Lelu mo konzi na bango. Amoni moto e peli makasi ba ni ba kanisa ba tuna ya analyse yé mo konja ba warion ya lobi o muto lobela ke li susute. Oh lobi neni. A lobi muto lobela ke li susute. Lukuta aza muntu akosa leka aloba yango pe tura liboso ezemba la liboso ta loba yango ye tata wana ya mokonja ba wariyo numero 1 na bango aza muntu akosa leka oh lobi aza muntu akosa leka nini tura moko pa leka kana televizio ape kisi batu ba lobela yete ezemba fenti na yebi batu wana bien ezemba fenti ba leki na ngai ngana panza analyse pou bozo ba bozo kimia na ba fina bino. Mais le coup de la bozo yo kate go suke la bino mabe. Nga na za koko ya ba analiste nyoso. Oh lobi. Nga na za koko ya ba analiste nyoso. Na zo ebi sa yo boye. Mbutali Kasu. Ken Piana. Alexi Wechi. Valdi Tambwe. Aidobo Kuala. Yemo kontina bino ya ba wangila. Azo kene ba voyage a tout moment. Azo me ma bino te pona. Oh lobi. Ako fe voyage bino te. Bon continue qu'on soit salaire. Yo kana ebi sayo Alexi Wechi wana abane ko leka pa wata zo zwa mbongo. Oh lobi. Abane ko leka pa wata zo zwa mbongo. Golba. Ay ndombo kwala. Asa salarié pa wata zo leka zo zwa mbongo. Oh lobi. Ozo muna na ebi saka ba wata. Wata. Tel modèle la bato ba zo soutenir bino. Bazo na compétence ko soutenir bino te. Bazo be un grand. Azo le mbongo mutu mususu ya latini wata. Mais na mupanzi azomi benga wangila. Oh lobi. Na mupanzi azomi benga wangila. Mais ya zomi ya mbongo ya orkeste mususu. Sigo yu mutumo ozwa kombe de salaire. Distraction. Goga ni moto na tembe. Hmm. Na ebi ete mote me se suki. Mais na zo continue toujou ko bonde la wata po alimi sabango. Oh lobi. Na zo continue toujou ko bonde la wata po alimi sabango. Papa na zo konsorti mou ego si la te batu bakota ba prison. Oh lobi. Mou ego si la te batu bakota ba prison. Senge la mou pardon. Mou na mou ye musicien. Yanzo to mikie. Ah pardon Tresi. Eze na batu ebele na mboka oyo. Ogogo mou na ya zo bete ba generiki. Ozo kanisana na sikse ebele. Oh lobi. Generiki ogo zana ba fanite. Se raro mou na mou kyo zo bete ba generiki atu mou ma zana ba fan. Landa biloko na zoloba. Esa ba biloko na lali pongite butu mobiba. Oh, lobi nini. Esa biloko na lali pongite butu mobiba ndeko na ngayi. Loba, loba golbe. Loba. Komuna banga wana bako fanda, bako fina kofi. Oh, lobi. Komuna banga wana bako fanda, bako niko kritike kofi. Oya boteli bango mwana. O nelo suki bango bazo fanda na televizyon bazo loba, grasa a kofi olomide. Mwano ya nzoto mikie oya pembe. Aleka na ba televizyon, alobi nga na yaka na nda kuna ye ko beta porti. Ko yako se nga ye ba mbongo. Azo pesa nga ba desa ba 300 dolar. Robino. Papa na ye na nda kuna yona volonté na nga ite. Obe nga ngo zala na makambu nga na oto sala. Mena nyuso oyu
na ba télévision lobi pe osa pe makasi pe osa pe na ba fan nzoka za esprité oh lobi nzoka za esprité ngoto bombo yongolono fushibu ba swapanti feneyan bozo mona ga muto za pemba ne kina tv bozo ka sa makasi stressi balancer vidéo au mona ninga ngoto bombo yo azo singa ba wangira ba limbisi oh lobi au mona ninga azo singa ba wangira ba limbisi stressi balancer. C'est-à-dire, je ne sais pas si papa, dans l'église, monde entier. Oh, lobby. Les amis de l'été, dans le monde entier. Au monde, va mettre ma bende ma charge. Au monde, va champion tout le monde. Oh, lobby. Au monde, va champion tout le monde. Au monde, va mettre Gina. Au monde, va mettre Ikuka. Au monde, même, il y a un salito, il y a un salito, il y Yuri Kalem. Yuma, Ngoto Bobo, Swapanti, Yongololo, Fujibu, Azana Bafani. Ozo Mona. Chomi na Mwenda, Kenana Bafani Nyonso. Oh, lobi. Chomi na Kenana Bafani Nyonso, pa Fabrikas. Oh, papa. Ba wangina ba zaba nanyo yo yena mboko senga bango pardon. Oh, lobi. Yo misi se mineno bete ba generike ningi se bini sabatu. Menzo ko zaka na Bafani klebite. Oh, lobi. Odiembe la gana sima mutu. Na ebi saki bino na mboko yo. Tant que nous sommes vivants, nous la succès natal. Oh, lobby. Nous la succès natal. Lalalala! Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela qui trop, oh, et si ka y a bino moko ezali te boye ba ke Djonga zuli bino solution. Azu, et si ka y a ye moko a ko fandi sa idéologie, et si ka oyo ba Congolais tout, ba ko banda ko ya ko koutana, nandenge ya defouate. Chez Djonga de, chez Djonga de, awa, boko kouta, biloko nyonso bolinga ka ya ko tumba, loko la ntaba ya ki toko pe lengi, soso ya ko tumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Et sengali koyebake, chez Djonga de, ba fongola ka ko banda mokole ya mardi. Ti dimanche. Awa nde sika ambiance zali kolala. Adresse zaka kase moko. Chez Djonga de, weekend. Boza deja ya kosepela. Po awa, ambiance lala ka awa nandenge ya defouate. Chaque vendredi, boba na kozua Suzuki Luzubu. 4x4. Yende muta kosepeli sabino nandenge ya kosakanate. Oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda ko zalande CNN alligator na ba artiste mosusu ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya defoate na ba kunga ya ko sakanate et puis chaque dimanche sombele suka bisanga nde boko zo le grand chanteur Emile alias de Mingongo yende muta ko ndeko palo la awa boko sentir betu e bao difference yena tele mone na miwa ya nani che Djonga de malolo. Oui, frère, Babi Djonga. Futur, hein? Nous te reçois la 50 boîtes. La tata King, c'est Djonga. Soko ningo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit. Non, mon ami, c'est quoi qui s'en a? Chef, ma mère m'a passé l'un qui s'est parce qu'il m'a dit que je trop sur la piste. C'est l'un qui s'est dit que je suis là. Quand il y a un rouge, il y a un là. Chef, je suis là, je suis là. Moi, si, la fille est là. Il n'a rien. Chef, ici là. On m'a dit beaucoup, Faka. Oyo, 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 mais je suis là, je suis là, oh, le coup, la qui s'en a? Papa! On y a évité que le laboratoire met un missile et c'est la mission solution. Où est-ce que là? Solution? Ignorant. C'est un lance. On m'a dit, oh yo! Similariste suppositoire. Oh yo! Similariste comprimé. On a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit, désostéril, oh yo! Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et quoi, aidez ma casse? Mais Borax, ce que ce traitement n'est tout. Il y a hémorroïde. Mais si vous avez un peu de temps, on a un peu de temps pour papa. Ce que vous avez, on mesure ma centimètre avant de temps. Pour que vous soyez ça, on mesure les sous. On commence avec Borax, toujours champion. On comprend. Par question de la question,
On consomme ce que vous soutenez à Congo, caca dans le laboratoire, mais à Messine. Et puis, et ça l'a mis dans le Congo. Dans le caca à Congo. Vas-y, tu m'as soutenu. Il y a Congo. Maman n'a pas aussi. Tu n'es pas trop aussi. Je suis un pharmacien. Et puis, dans le master, na niveau de l'université Marien Ngouabi, puis au niveau du Canada, na transformation des agro-ressources et puis préparation de cosmétiques, thérapeutiques, naturelles. Dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire, qui est parti, il y a un été dans le biseau, il y a un peu. Si nous sommes au monde de la CRMTA, et subir essais toxicologiques et puis essais cliniques. Et ça, la différence dans le biseau, dans le tradit. Parce que et subir quand même, moi, études et bénis. Et puis, qui si on est dans la CRMTA, ils allaient homologuer le ministère de la Santé. C'est-à-dire, ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation, il y a mis sur le marché, au niveau, il y a Mboka, et puis les bandes, il y a Mboka. Qui si on est dans produire la CRMTA, et oui, on peut m'amener à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence entre les autres salariés et les autres. Je traduis thérapeute ou naturothérapeute. Et où est-ce que les autres? Ah, on a un laboratoire, mais un ici. Docteur Pichu Tonnelle, il y a des savoirs. Le bito boss le délice salis fait au tier colli lelo partout dans le monde lobi na ngobasi au tier lelo na Paris lobi na kinibasi au tier na Paris mut États-Unis au tier le babi Emmanuel hein le salis fait ya yemei Emmanuel au tier colli lelo lobi dozui to yeba Valeria Emmanuel sia oya linga vu de loin tinde langana le salis fait au tier lelo lobi nazui ayuna bana mokili mobima bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso bobangati soko monika agence fret ou eza ya fondation de celle-ci ya Emmanuel tabilo ko lelo lobi ozui ah Emmanuel quel miracle quel miskit dans la conscience photo pesio biso na sapuna fret na biso touke na marcadé na Statorus Emmanuel fondation de celle-ci fret touke toutie biloko na biso wana tukuzwa yango nene tutieri yango nene pe tukukutila yango ndeko zana conscience ya fret fondation Emmanuel tia biloko na yoko na ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na Amerika ukuzwa na Amerika uti ye na France ukuzwa pe partout uti na Congo ekei na poto uti kuna ekuzwa makaka Emmanuel fondation li salis tanto yo sabino fondation po bango ba banana biso na fondation depuis kala ti lelo to komi ba immeuble azaka ka wana na biso to yebino Emmanuel fondation fret offre ta kabilo kono wapi ko ti sakabilo ko wapi sanga ba deja 3 ans pour koma olembi mais awa nde makambu ah bata pa nde to so linga po makambu e kende liboso o che bilo kono lelo o zwi lobi o che lelo o zwi lobi nga la komanda ki net na nga lobi lelo na zwi yango na lati ah wi to za musika te na France na rimarkate bana chateau rouge wa makambu na zo lobi la bana chateau rouge wa makambu na zo lobi la biso e ratakate frete bilo kono mi tukala ma au raté ma bongi ça ou papa? Hey, papa n'a pas ici bango, on sert à succès total. N'a pas ça qui bat tout boyé. Bisou tous en nous n'ont qu'un zambé. Nous n'avons prophète de la nation, n'avons autorité morale. Même la politique, son habit va voter, tu vas voter. Même la vie politique, son habit va voter, tu vas voter. Papa, c'est là la zone qui tient ça. On a comme un camion, on sert à un bon carnaval.
naibisu ndeko na ngai zelanga na zunga Kinshasa election yango kalate papa banga bo election yango kalate banga boloko papa ngana zo quatre électeurs elongi na ngai bima ya ngai te nako ponza biloko wana nyoso nako ponza matériel wana nyoso banga bo ngasu bakanyi ngai omone na sabo nona zu quatre électeurs te so na zu quatre électeurs na mboka wana bonzo nga mabe bonjour mabe, ou bien vous avez un nanga, vous avez ma carte électorale. Ou bien vous avez un nanga, vous avez ma carte électorale. Pour battre nous sur ma zone là. Un abîmé, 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 moi qui laisse comprendre Vani et comprendre que Moutou doit soutenir Aza capable de remettre la maquille à la biseau. Oh, lobby. Moutou doit soutenir Aza capable de remettre la maquille à la biseau. Nani, papa. Bon, bête en Atlantico. Ceux qui n'ont Atlantico, Bobo y gobeta. Bon, bête en Babouat, Bobo y gobeta. Oh, lobby. Bon, bête en Abastel, Bobo y gobeta. Mamou, mamou, bino et wana Bokero Luka. Bokero Luka, bon, bête à stade. Nani seki bangole nga naza ngole naza muzombo na komi lisusu ngole nyoso na bando chanje na ngai ba peyi refe bagora u pastor lité akanda vose lito angola nada enta nada yagora vose lito angola angolano bondia no ngole ngo bondia pastor oui je suis angolais. Mutali stade papa. Oui, ndeko na ngai. Na bengi ba ndeko na nga bango, le na ibisi bango, pas question. Ba kokuno le même jour. Oh lobby. Ba kokuno le même jour. Vous angola no confirme. Image ça papa. Oui, kaside. Yo kana ibisa yo. Papa, na ibisi ni ba ndeko na nga bango le. Bi place mutu na place a otia le koloto. Oh lobby. Okufa pamba. Okufa pamba. Biso neto yebi mboka. To yebi plasa ko tinda batu. Semi na rabi kuna ko kendete ko kendete. Esprit de mort na mitoba wangila. Oh lobi. Esprit de mort na mitoba wangila. Yeah. Wangila nyoso so okuta. Nga na zo kamwa. Lele komi soki ba kongole ya ba wangila ba moni nga yi plasa na vandi. Basu ba nzemu na bango ba cheba maiti miziki. Oh lobi. Basu ba nzemu ba cheba matisi miziki. Eza musique ya mboka bitumba na ngani nazo bundela monotonie de sila. Oh lobi bitumba na ngani nazo bundela autotime longwa. Eza musicien na biso ya mboka. Papa nana ko buya ko yoka ite. Mais na zakate nazo yoka ye nazo regretter. Pourquoi mutu ateti bo yoka ngate azo continuer kaka na monotonie. Oh lobi azo continuer kaka na autotime. Musique ya courant. Mais mon colo courant goza la tête tout le temps pas mieux goza la passe et le guana. Oh lobby. Mon colo pas mieux goza la tête. Pourtant le gars groupe goza bien sautant. Ni papa. Bande qu'on a naï. Naïmi Sakibino, je suis père spirituel de tous les Gaulois du monde entier. Oh lobby. Je suis père spirituel de tous les Gaulois du monde entier. Loba bon. Naza prophète y a ma kofi fina ma kofiette. Oh lobby. Naza moutou na bonde la kapon na latini wata. Oh lobby. Naza moutou na bonde la kapon na gogan wata moto oh, la tembe. Oh lobby. Je suis père spirituel y a ma gaulois. Kita papa. Père spirituel y a ma gaulois. Naza pe prophète y a na sako la kapon na ma kambogoya. Na sako la kipon na kofi album légende ego ningi samoki. Oh lobby. Na sako la kipon na kofi album légende ego ningi samoki ni. Et ningi si. Bagolois, éviter distraction. Dynastique déjà, première partie en Wane Sebimaki. Partie 1. Les trois Oyo, les trois. Eza Mbotama ya Jésus de Niens le Padre. Oh lobby. Les trois Oyo février. Eza, première partie Ezo Bima. Dynastique. Papa. Té. Nzamba le Yembo. N'a confirmé pena faire un musicien. Oh, lumineri. N'a confirmé faire un pena musicien. Azana don. Abotamana don. Je vous confirme faire gola za musicien. Je vous confirme faire gola. A
Aza pena mwana oba madilu ba tike la biso. Oh lobi. Aza pena mwana oba pepe kale ba tike la biso. Oh lobi. Aza pena mwana o lutumba confirmant. Lutumba simaroa confirmant. Ayemi papa. Yonani lutumba bete lo kita. Oh lobi. Yonani lutumba bete lo kita. Lutumba bete la fere kita. Atakwa betela ka mukwa bongo Felix Wazeko abeni saka nzembu. Atakwa betela ka Felix Wazeko mukongo ngwa abeni saka nzembu. Mais ko bosa na te abetela na génération ya fere. Ba mikolo nyoso ba confirmer ye. Oh lobi. Ba mikolo nyoso lo yembo ba confirmer ye. Même ba jibe ba confirmer ye. Papa oyo ki ki fonye nyete. Oh lobi. Bizorbi. Bazobi na bizorbi na kati ba chambre me baniko bibi misate. Oh lobi. Bazobi na bizorbi na kati ba chambre me baniko bibi misate. Baboko bimi. Oui, ba wandi na bazobi na bizorbi ko. Oh lobi. E ki fwenyenye. Bon. Sala sauce, sala sauce, sala sauce, sala sauce. Tui, sala sauce, sala sauce, sala sauce. Tui, sala sauce. Là c'est le golden de YouTube. Mais ça y est. Fera aussi la tête en Bogoya. Oh, Fera aussi la tête en Bogoya. Eh, tel animateur ou un gachalo yenge. Tébisse te l'obite. Fera et mon pas animateur. Oh, lobby. Fera et mon pas animateur. Oyon qui a monté. Et qui fouenye. Ah, Tracy. Balancez gonde qu'on en aïe. Ah, et qui fouenye. Pou. Bizarbi. Sala sauce. C'est-à-dire, musicien. Akoya pote poisson l'ampiaka. Oh lobi. Misisi akoya te poisson l'ampiaka. Misisi akoya ne po abeta. Et nous que nous sommes en Mboko yo. Mouta selim piaka abeti pe kito kote. Oh lobi. Mouta selim piaka abeti pe kito kote. Mazo kaba abeta miye kole kaba ngonyo soyoki. Problème exacte. Tobo yaga waze kwa te. Waze kwa za mouta maele na Mboko anabiso. Ago sale ekografi na ye wana ba kografi wana soka silisi. Aïe Mbasko na misa public. Oh lobi. Aïe Mbasko na misa public. Abibo kota na ba Google bon luka ya obeta mie bota la mo mie. Mie. Togota la mie. Togota la mie. Ba loba pe mie ba sala pe mie. Oh lobi. A moutou sou pa go loba mie ma sali salite. Mais a sa koulou tou na biso. Togo soutenir stadi ya Félix Oise kwa mokwa bongo. Po a sa mwana mbokati. Ok. Kongo lenga na soutenir a mwana mboka nyoso. Mais na soutenir kana ba ndenge belé mon soutenir ko soutenir yo na le sambo na zo sambela na sambo tema na zo soutenir yo yo po sambela papa je suis naibi sagayo naibi sagayo ke yobe ko betate naibi sago yobe ko betate na mboko est-ce que beti papa li kambo nga na soutenir te ate ko beta e ba ke ko komisa ba ate ko sala plein ba ba tu ba okufa. Papa, nazana ba vidéo ya ba professeur nyonso na sala. Oh lobi. Nazana ba vidéo ya ba professeur nyonso na sala ba tubakangela nga motema. Tozala na mboka. Ba wangina na bana na bango wana soi disant ba yobe. Ba sala succès na mboko. Ngana yo totala to. Oh lobi neni. Ba sala succès 2023 yango. 2023 yango. 2023 yango ndeko na ngai. Très chers abonnés, Eza Matata, là nous suivons les Goldberg, les Yusuf, Maravilla, Love, La Perle, les Francis Mwamba, hein, Barbi, Keren Manti, Makodi, Amboka, 001, en direct des États-Unis, Nina Tcheche, hein, la fin des Goldberg. Yo, le bagakou nan nanana, on a voix ici, là, yo. Eza Matata, yo, ça la gamme. Le Goldberg nous a appelé le matin, ne bozo accompagné, Bissot, il nous a appelé le matin, Toya. Donc, Basangwa ba nungu nungu nyo soko mela gena matoyi toza na kata Istanbul. Alors iye to kenda kane nengwana yango kenda kane nengwana. Donc toza la nabiso moko na bokebi maka moyo lite ya kanda bengela biso ya ngwana lobi bien turo bokeba akoyiko zonga prison bokeba akoyiko zonga prison ana posa kande lecteur na ye abima mobimba intact et puis a confirmé que yenda zana ba professeur nyo soso ya ibisa rabino concernant musique ya Congo. A bloqué ou a bloqué sans polémique, biso tozawana. Juste, boye bagano, artiste wazana moka, nous sommes obligés de vous passer l'information. Bana Kichasa, RDC, ban Europe, ban Asie, ban Amérique. Le Goldberg, balobi mouta boye guerre, ya Ukraine, si la, eko si la, te, si la, tombe la drapeau à Pembe.
tozana awa tozoke ne malem malembe boyoka yemoko ba vérité o yazo bimisa concernant makamba ba stade ba analyse union so babi les sel o tozana na kati ya RDC o azo panza analyse mikolo o boyotiki soki tembe ya kati ya Istanbul plateau za ouvert pour na biso nyonso to continuer na le Golbert de YouTube ça va nazan na kati ya Turquie. Oh, et c'est là qu'il y a et si il y a les premiers soins, avertissement. Il y a battu, oh, il y a un bango qui est là, il y a un bango qui est là, et qui est là, Tobandi, Awana Yambami na Maboko, il y a Landry Cargo, Landry Bola, Landry Bola Cargo, il y a Marta Bola, Marta Bola, Tata Pambola, bienvenue, Souele, Yepé, Ayamba Kingaï. Valimba la cargo. Vitesse que légalisa si Valimba la cargo. Tata Pambola yo. Boutique Sina. Mwana Bandal, Tata Pambola yo. Boutique Sina. Ah, boutique Sina. Michaud Darma. Michaud Darma, code Amboka 00243. Ah. Hein. Boîte noire. Boîte noire. Ouais, Tata Pambola, on a Istanbul. Très bien. Tata Pambola yo, nana yambinga ite. Solo la papa. Ah. Judith Manfungu, Tata Pambola yo. Tout ça là qui n'est depuis le premier jour. Ok. Perso continuer. Qu'on s'en est la sauce. Ça la sauce. Azo oh, lamb. Oh, lobby. Azo lamb. Babilo qu'on a cuisiné. Batou basolia. Ngayate. Salami bongote. Ce qui n'a moni. Oza akei. Oza akei. Oza kwa akei. Nga bien. Nago tchelo na pipi na mouan na dédicace. Oh, lobby. Nago tchelo na pipi na mouan na dédicace. Yo, yo, so, so la te. J'ai dit Timanvung. Tata Pambola. Yo. Ok. Kenny Boutique. Ken boutique ah. Fashion Tata Pambola yo Obimba. Nabosani Nanyawa Charlie boutique. Charlie boutique Tata Pambola yo Papi Kadiata. Papi Kadiata manager international HP Redo Tata Pambola yo Mwane Laka Francis le métis noir. Ah Francis le métis noir Tata Pambola yo Francis yene mta simbi ba image na zo bima kitoko boye na kati ya Istanbul e na solo basiko bi lobela ya somo pona ko yali su Congo te. Oh lobi. So ki bozana ba plainti na nga bo sangwe. Oh lobi. So ki bozana ba plainti bo ninge bo kangisa nga bo sangwe. Ponga na tikali na Istanbul na zolu kanzela poto. Oh lobi. Na zolu kanzela na. Ma projet de Isaac ya ngwano de vala ngoza ki na poso ozonga te. Na kozonga te. Na kozonga te ba to bozana ba plainti na ngai. O bozana esprit bo kangisa ngai. Bon samwe oh, lobby. Plein de copola. Eric Travel a bien eu ambassadeur, papa. Tu n'as pas ambassadeur à Mouzoba. Et un jour, tu n'as pas ambassadeur à Mouzoba devant Eric Travel. Oh lobby. Un jour, tu es un amoko. Et un jour, tu es ADG Eric Mouamba Travel. ADG, Balobi, nous autres, toi, visa, robot, ça n'a pas Edgar Business. Balobi, le seul Congolais dans la pharmacie, n'a pas eu. Edgar Business. Tata Pambola, yo. N'a pas sanité. Nani. Le gouverneur Hussein Saïdi. Hussein Saïdi. Hussein Saïdi. Le gouverneur Tata Pambola, yo. Vraiment. Moi, je suis Saïdi. Tirke Zamboka, vous avez un Hussein. Tirke Zamboka, vous avez un Hussein. On a une salité. Non, on a un bilamba. Yepsa Yuri. Yepsa Yuri. Yuri Azela na fin du match. Oh lobi Azela na fin du match. Match est en kati. International Kabongo, le kaki. International Kabongo. Ah. Djogo, Tata Pambola yo. Et tout est quota. Et tout est quota. Mobimba. Merci beaucoup. Merci Naba na Tiki Nyonso. Istanbul Mobimba. Awa, so goza na plainte na ngai. Ah, au samwe. Oh lobi. Pour au monde, on a dit n'ambo pas nante. Eh, l'itéa kanda kimi. Ah, on a commis combattant. L'itéa kanda kimi. L'itéa kanda kimi. Na kimi. Na kimi. Na kimi. Na kimi. Eh, papa tikali. Na tikali. Mais ok, mais t'as zini, papa. Na boi. Fona kanga wana au premier place. Papa Zonga. Ok, Canada, papa. Te. Ok, de Londres, papa. Tikanga na tikala. Ok, de Londres, papa. Merci na RJ Kaniera. RJ Kaniera. Mais si c'est un abus à Mboka. RJ Kaniera. Il y a des gens qui sont en Lubumbashi. Merci na moi, na nanga ya molimo. Tcheche. Dina Tcheche. Dina Tcheche. Yaza. Nazo. C'est-à-dire, awa musalo nga nazo sala na ba peyinyo suna oke nego tambola. Nazo nomé ba numéro 1 ya ba Goloa. Oh, lobi. Nazo nomé ba numéro 1 ya ba Goloa. Na Istanbul aujourd'hui. Na Istanbul, moutoko ba nago tcha chaud. Même information dans ma Goloa, Dina Tcheche. Oh, lobby. Dina Tcheche. Déjà, les autres, tout ça, déjà, groupe, il y a WhatsApp, les Bagoloa, Istanbul, Bazalaga déjà. Mais, oh, ce qu'on te présente officiellement,
Dina Tchetché. Oh, lobby. Dina Tchetché. Le Gaulois international. Il y a Kangis comme un solo à Istanbul. Et puis, nous avons un chèque bon. A quel est-ce que nous sommes? Oh, lobby. A quel est-ce que nous sommes? Baba Kaitsak. Té. A Kaitsak. Té. Pour nous avoir à Istanbul. Et ça, le bon à Tchou, à tout ça, l'église, n'est-ce pas? C'est qu'à l'église. Ayo, Kayo, papa. Très chers abonnés, abonnez-vous dans Delix TV, hein, kota notre cloche à notification. Ma caméra minée ne va pas pour na Eric Mwamba Travel. Pardon, Bolimi, ça en a quoi insister. Ban à Chypre, ban à Istanbul. L'ambassadeur de Eric Mwamba Travel à Zananga. Najo Sabino Makamba solo à Lyon à Ofélé. Le Golba, est-ce que Yebisa ban à Chypre, Yebisa ban à Istanbul, misala ya papa Eric Travel. Vraiment, na minute oyo, ba Congolais nyonso oza partout. Bisika nyonso zwa miyo. Na kombo ya fondation Eric Travel, Eric Mwamba. Na kombo ya fondation FEM. C'est-à-dire, mboka oyo kanga moko kwa kozonga mboka na yote. Eric azo zong sabato. Oh, lobi. Eric azo zong sabato. Oh, lobi. Eric azo zong sabato. Ye wana to ponye mo lobe nabi swa bana chango. Oh lobi. Ye wana to ponye mo lobe nabi swa bana chango. Buka na temu finuku ya chango ba lobi azawana Eric Mwamba Travel. Un contre tous. Golbert a chango. Eric Mwamba. Oh lobi. Golbert a visa. Oh lobi. Ye tenga zo so bo konti na chango. Soko sepe lo vwa na chango ta tindo li bana. Oh lobi. Eric Mwamba. ADG Eric Mwamba Travel. So ki a su bo konti na chango tenga zo koma depite. Oboyicha mabimi so libana. Oh lobi, visa na billet ya ofele. Papa, déjà bon raison exemple na ngopa bana Chypre o nyon so bi ke non o koma sans abri o lala kana balabala para mezo simbate boulot pasi benga ba numéro na biso za wana abonné na kata chaîne o yo ki ala de Lix TV po o zo ba information makambo eza vrai. Ya ba pa ngona ba plateforme de nyon so na ba page Facebook na ba YouTube andenge na ndenge. Alors, wana tozaki na le Golbert, balobi mutazo massacré mikolo YouTube. Na yebi ke bana Congo bozui déjà, ye wana bozui premier soin, beza premier soin. Premier soin. Bozui déjà premier soin. Mbila déjà zana ngondo azo luka bato analyse. Oh lobi. Mbila déjà zana ngondo azo luka bato analyse a kata bango. Misu bana Belgique papa. Ah merci. Problème ezate wata zape capable de kangisoti na Belgique. Oh lobi. Wata zape capable de kangisoti na Belgique. Très chers abonnés, wana to komi na suka déjà ya émission na biso balobi ba na Istanbul événement za moko déjà samedi oyo toza na boîte 243 plus 243 na Istanbul d'arma na kata Istanbul déjà ko buka na ko seka oh lobi batu ba ko seka batu ba ko mona nga batu ba ko ba te a mutakala yeyo yenda ye pe na pona ko lakisa biso ke mutakala na ye asa mutakala oh lobi asa mutakala Kobo sanate, dati na biso eza yangwana. Po na ngayi, eza yake sengo na bino nyoso obolanda ki biso. Maravilla, Love la Perle, Karen Imantima, Enamu balobi. Ye moko ADG, Eric Mwamba Travel, Misala balobi, Talabe, Kol. Bozoa deja ba image nyoso. Bana chang, topo na na loyengete. Tolobi na bino na sentimate, Talabe, Kol, Talab, Misala, ya boizalate. Oui. Moutou aza pembeni na population, moutou azo pe sa mao. Abotama na chango. Abotama na chango. Akoli na chango. Akoli na chango. Manda kune mapango weza na chango. Nyoso na kata chango. Akote liyanji na chango. Antrepuse na chango. Fwe lala liya na chango. Asokola na maya njili. Njili. Na maya mokali, na maya bichagu chagu. Papa. Na maya bampese. Akota wenza mbila. Akota wenza kumeto. Alomoni kwa Bernard King. Ah. Te, ADG Eric Mwamba. Kene liboso. Oui. Pona lelo to sugi wana. Très bien, très chers abonnés, tous ceux qui bino na wana, to Rolanda bino, na mikolozo ya balubwa ne zaki premier soin, deuxième soin, to repesa bino information, kola pambola bino, yo si sa gana pa si pesa mbote papa. To si soin.